Na ngai Yesu, Nkolo Yesu oyo papa, tomesana na pasi, tobakisi lisusu pasi oo oh. Wana nakona ngai jive, loba nanu wana, loba nanu, nalobi na nga te. Makambo ya boye eyaka kaka na bango, epa na biso toboyi na biso jamais. Mokonzi ya mboka, kanga tu bafrontière. Biso tolia na mbongo na biso, toza na makemba na biloko nyonso tosalaka. Nzambe, mundela ye na coronavirus wana, nga na bo esimba te na Kongo Brazzaville, esimba te na mboka na nga nalingaka ebele. Na mesana na bapasi, soki babakisi nga lisusu pasi ya boye, ekosimba te. Wana nga na bonanga, tala lokola ngai, nga nakumaka puzo bapasi na nga, bana kelasi baosenga mbongo, ekoma lisusu boye. Coronavirus eyaka na mboka na nga wana, nga na bokengengengengengenga. Amakambo boye topona biso, topona biso abiloko boye, topona biso, topona biso amaladie boye, topona biso. Non, pas au Congo Brazzaville, hein. Mes amis, écoutez bien, biso nyonso tosokola ata mwa maboko ndenge balobi na français kote na bango kuna. Soko okataka manzaka te, kata lelo yo. Sokola mwa ndambu na tongo, pesa mbote na lokolo, tika makambo wana. Na boyi Kongo ezala na makambo. Bachef apore, bozwa mayele. Biso toza moke, bango baza ebele. Soki tokufi mpe mingi, tokosuka wapi? Imagine famille mobimba ezangaki 5 personnes. Quelle malheur, quelle souffrance! Maladie na bango etali biso te. Na mayele na bango basali bageste na bango, bazwa mbongwe. Biso mayele na biso na boulot, biso makasi na biso na travail. Coronavirus ezonga epai euta na Chine. Ata toza bacollaborateur kana kosomeli mosika ezoza na français mbezenge mwa ndambo. L'erreur est humaine, non? C'est pas ça. Un flow.